Oyebi pasteur Denis Lessi aza pasteur oyo andimisa bato ebele mambo ya Nzambe. Vraiment. Aloba tia loboko likolo ya TV. Otie loboko likolo ya TV passe esili. Aloba tia mai na yo na kopo, tia yango likolo ya TV. Bato bameli babiki. Soki kozonga na kati ya makambo, bango mpe baza bapapa. O papa na nga molimo, o papa na nga molimo, parce que nga naza na nga chrétien, je suis croyant. Aza papa na nga molimo, oyo mpe aza papa na nga ya mosala. Oyo nakoloba, moi je dois encore aller plus loin mpona komona koyoka maloba na ye moko le roi de la forêt. Soki tokoswana, toswana biso toswana biso na biso, mais na basali ya Nzambe te. Nga bobirona nalela ye o sala ozonga ozongela ngai awa. Vraiment. Soki azotambolaka bolingo na yo edendelaka ngai. Memememe yango ya nini yango? Bolingo elanda junior etunga ya pa otunga. Bolingo elanda nikokolejo rai minimbue pourquoi ngai te wa? Yesu Masia, Yesu Masia, olonga motema na ngai. Opona ngai oyo. Opona ngai nasala ya yo, eh. Yo mpe okoma ya ngai. Yemba elombe mobali. Elombe mobali, olonga motema na ngai. Opona ngai oyo. Opona ngai nasala ya yo, eh. Yo mpe okoma ya ngai. Nasalaki demande d'emploi te, kozwa nga nasalelaka yo, kasi na bolingo na yo okomisi nga mosali na yo. Ngai oyo nasalaki na nga CV te, kozwa nga nasalelaka yo Yesu, kasi na bolingo na yo okomisi nga mosali na yo. Na yango nalobi nazali elembo ya bolingo na Nzambe, apona ngai nasalela ye, apona ngai nayembela ye. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda ba colis na bino na Kinshasa, bomitungisa penza te. Plus bakoya kozwa colis ti na ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelo Atlantic Shipping, Yaboye, bazwi wapi? So, Raph Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo Raph Ngindu. Boga, en tout cas, félicitations, merci Sito Eumela. Raph Ngindu, le présentateur, la force qui attire Congo Promo. Congo Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo T V cinq point com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raph Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais, ouais. Congo Promo babunda na nango. Babu. Raph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Congo Promo deux fois T avec le boss Raph Ngindu. Innoss'B, les jeunes leaders, bien artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Bienvenue sur notre chaîne Congo Promo Télévision. Merci pour la confiance. Pe fidèle tout Bopé Sarabiso partout dans le monde. Quand on a beau s'abonner massivement sur notre chaîne Congo Promo Télévision, vous n'allez jamais déçu. Merci aussi à les boss Raph Ngindu pour la confiance ainsi qu'ingénieur junior pour sa caméra. Merci aussi à Mifune qui a belle va de tous les temps, de tous les jours. Prêtre Azalaramoko, Mifune qui a belle va Bola Molegi Terme Belé. Merci vraiment pour notre soutien. Ainsi que Yaouli Mouchine, le véritable code mondial. Vraiment, je pense que moi nabeta mwa mikolo ebele nano travaille te, mais j'avais un peu na baproblème moko, mais tozongi mpenza, bayebaka, basimba mpenza, asengaka makambo ezongi. Je suis là avec Bobby Ronaldinho. Donc ntango bato bamona biso, bamonaka, batiaka déjà wa mpo bayebi balide. Tokokende avec lui, on va essayer un peu de marteler sur sa carrière. Quand je parle de sa carrière, lelo aza na carrière solo, azosala nini par rapport à baquestion bandeko bazotuna actuellement, boye on a dit na kewapi. On va parler aussi sur acoustique, pourquoi ka baacoustique. Tomonaka bandeko mosusu alongwe, omona lancé mwa single, mais Bobi azokende na biso na baacoustique, aexpliquer biso pourquoi azokende bongo. Tomarteler su sur baactualité ya mike eza na internet, malgré tozala vraiment molai te na ye. Mbote nao déjà, Bobi, on a dit non. Mbote Alvin, Alvin, joyeux anniversaire, hein? Merci vraiment. Nayebi ke euti oleka. Vraiment. L'autre, le 18 ezalaki le 15. Ezalaki le 15, donc joyeux anniversaire. Merci vraiment. Nzambe apesa biso baintelligence. Merci. Basagesse, kendeka azalaka ndenge ozalaka. Merci vraiment. Ezalaka ndenge ozalaka, donc voilà quoi. Merci vraiment. Bato bacomprendre que c'est Bobby Ronaldinho. Boni santé? Oui, santé, ça va. Santé, vraiment, comme tu le vois, ça va très très bien. Vraiment. 2021, sans rancune, pas de problème avec des gens, évolution, tout vraiment, ça s'est bien commencé. Et voilà. 2020, 2020, ozalaki na baproblème? Ben oui, Na 2020, 2020, il y avait trop de problèmes. Eh, bah, lobby, bah, sali, bah, réunion, nani, nanana. Et puis, c'est déjà fini. 2021. Ose reproche nango par rapport ndenge Déjà, nasalaki okendaki? Déjà nasalaki baémission, nalobaki déjà ke baoyo bamonaki ke nasalaki mabe, balimbisanga. Baoyo mpe basalaki ngai mabe, nalimbisa bango tout. Vraiment. Na problème ata na motu moko te. 2021, que suis-je? Donc voilà. Vraiment, merci Bobi Ronaldinho, malgré okomokende biso bongo. Lelo nalobaki nde na annonce na ngai nasalaki, nabaki tomonaka bandeko mosusu oyo balongwe, parce que tobeta dia masolo, tosoli trop. Lelo oza na carrière solo, faut tomarteler mpo bato basi bazala mpena cible na mambo osala. Toyebi bato mosusu oyo balongwe, malgré makambo nyonso olobi eleka déjà, bato baloba patati patata. Soki moto alongwe, omona bu alance single, ewumela te, une semaine, 2 semaines, alance single. Mais Bobi Ronaldinho, omema biso na baacoustique, pourquoi idée ya acoustique? Non, en fait, acoustique ezalaki na demande na nga moko te. Acoustique ezalaki eloko oyo bato nde basengai ngai yango. Vraiment. Même répertoire ya banzembo na beti wana eutaki kati na nga moko te. J'avais eu des demandes. Il y avait des fanatiques de Papa Wemba, de Viva la Musica, il y avait des fanatiques de Victor Eleison, il y avait des fanatiques de Wenge Musica Maison Mère, il y avait des fanatiques de Wenge BCBG qui m'ont demandé si je peux. Et puis, bademande ezalaki ebele, bamosusu basengai banzembo ba Tabu Ley et tout et tout. Yango na ese bango na bi ezala volume 1 na volume 2. Neti banzembo ya emene ya mosusu nabetaki badikando, nabetaki mpe basigarette, mais na oyo ebimi oyo eza te. Neti eza mpe na chanson moko ya le roi de la forêt, ezalaki mingi na bademande, lokola téléphone. Vraiment. Eza na volume 2 ya acoustique, ese esalamaki déjà mpe eza wana, mais tozela nde bato bakonsome nanu oyo eza na internet wana. Déjà ça marche très bien. Après wana nde bakozwa sikoyo oyo oyo ezoya wana. Oyo ezoya. Donc c'est pas vraiment l'acoustique, c'est pas vraiment que nga nde nasali répertoire te. Bato nde basali bademande. So bato babengi, basengi, nasali oyo bango basengai. Vraiment, so bato babengi, osali oyo asengi. Toyebi te, tonoloba bango déjà, parce que tomoni bato ebele bauti kolongwa, surtout bajeune. Soki alongwe, asali mo eloko moko be, toyebi te. Bobi Ronaldinho, c'était pas préparé, ezalaki brusque ya kolongwa Wenge Musica, simoki bandela vie à zéro. Quand je parle vie à zéro, cela veut dire na reconstruire encore orchestre mpo ozalaka déjà na orchestre. Non, Ronaldinho, il a pas fait vraiment un orchestre. Ronaldinho eza juste des plateformes moko boye. Comme je dis, plateforme musicale. Donc bamusicien bazali, bato baza koaccompagner Ronaldinho. Mais pour l'instant, comme je suis en train de travailler en cheval, acoustique avec single, acoustique na single. Donc qui suis-je eza na studio. Vraiment. Kala mingi te, qui suis-je ezoya, bakozwa yango. Bakozwa qui Qui suis-je ezoya. Vraiment. Donc 2021 eza qui suis-je. Donc moni motu te esika aza mpo oprogresse na vie, mpo omata, faut miyeba oyo ozali. Vraiment. Il faut mituna: naza nani? Nani nga naza? Obi oh, nga nazali ngai Félix Tshisekedi par exemple. Oh, nga naza Moïse Katumbi, mais comment te? Oh, nga naza Jean Pierre Bemba. Vraiment. Mais nakozala yuma te. Oh, nga naza Joseph Kabila. Ozo comprendre? Yo nesi bango qui suis-je. Quand tu te demandais comme ça que nani nazali, maman oloba te, oh, mais naza Ronaldinho ti. Je peux faire mieux que oyo bato bazosala. Vraiment. Je peux faire encore plus que oyo nasali déjà. Donc nasala yango sikoyo, donc yango bato bazela qui suis-je ezoya. Bato bazela qui suis-je ezoya. Bobi Ronaldinho, par rapport ya, parce que je pense que ce n'est plus vraiment l'actualité, mais nalinga na toloba yango mpe, mais avant tokóma esika wana, question mo mpe elinga par rapport ya bafiche tomonaki. On a vu Bobi Ronaldinho avec JB Mpiana na groupe a publié, et puis eza na internet, featuring Bobi Ronaldinho et JB Mpiana. C'est vrai ou eza na okaba? Mpona kobongisa, eza affiche te, eza affiche te, eza juste bafanatique. Nga mpe namoni yango nde yo moni, eza juste bafanatique. Mais mpona featuring na ngai Ronaldinho na Papa Chéri Salvatore de la Patrie ya Binadama, eza featuring moko eza demandé na le boss Masamba Roki da Silva, master ya ve na yo Willy Musheni. Ozo comprendre? Vraiment. Master ve na yo Willy Musheni, ve na ngai le boss de boss Masamba Roki da Silva, ye nde aza na nzembo na kati ya maxi single oyo nazosala, Qui suis-je. Parce que na nzembo na ye ayebisi ngai, binga nzembo na ngai nde nayoki yango, nalingi boyemba yango na JB Mpiana moto pamba. Nga mpe naye kotala sikoyo na bi, oh, c'est l'un d'icône na biso na kati ya musique congolaise oyo nanu nayembi na ye te. Vraiment. Nanu mpe nazala vraiment nayeboye te. Ekozala vraiment eloko moko vraiment très très bien aussi ya koyemba na Papa Chéri Binadam. Après, quand j'ai fait l'émission, nabi ouais, ve na nga Masamba Okida Silva azwi nzembo eza na kati ya single awa, bokoyoka yango na ye moko na Papa Chéri Salvatore Abinadama. Parce que papa yoyo alataki baensemble mo mpe bayoji, ezaka marque ya bacouleur oyo nga mpe nabeti ngo nde bafanatike bazwi bafoto wana, bakati yango, bakangisi, batia yango na internet. Eza affiche te, nga mpe namoni ndenge yo omoni. Donc mais featuring ya Ronaldinho avec Salvatore, président JB Mpiana, Vraiment. ezali en cours. Ezala en cours, bosolo yango mpe déjà c'est confirmé, bato bazala déjà na idée wana. Nzembo na oyemba, nzembo toyemba na ye, eza nzembo ya master na ye Masamba Roki da Silva. Ya Roki, le boss de boss. Na ye moko osoli na JB Mpiana. Donc wana eza sikoyo secret na eza ngai. Secret. Obanga bakota chuki chuki. Te, wana aza wakwetu totuka koshimini to masha mumenu. Ozalaka moluba? Naza congolais. Mpona oki chiluba wana. Muke tubaka kikongo kitoko, muke tubaka kikongo, munu muke mpangi ya bandundu. Vraiment. Moni sikoyo okenda kocompliquer yo. Ocompliquer biso makasi. Semaka swahili kidogo kidogo, fala portugais un poco un poco. Donc nakei na Angola, naye na Congo, je suis vraiment un Africain en fait. Vraiment. Voilà. Merci vraiment. C'est Bobby Ronaldinho. Bobby Ronaldinho, naolinga mpenza ti nazongi so trop te mpenza, parce que c'est le passé. 2021 moko ok nango kitoko, c'est une année vraiment oyo faut makambo ebele échanger, surtout sur le plan bapolémique, tout ça. Mais par rapport ya, et ce n'est plus vraiment l'actualité, mais point de vue kaka, on va pas trop marteler sur ça, par rapport ya badire ya confrère na yo. Quand je parle confrère, ndeko no bozalaki ne orchestre moko, Jenny, ba émission moko asali na Trésor Lumière, so akuta na nzela obeta yo, yo loba ya mabe, yo koloba bongo na Wenge te, so okakuta na nzela fo bobunda kaka. Je ne sais pas soki okoloba ngo, okoloba ni par rapport à ça. Kana 2021, ah. 2020. Ese eleki tozapa ngo. Mais, sans actualité, nga natali yango te, nayoki na nga te, ka yo moto oyebisi ngo lelo. Je pense que na baotia yango na Congo Promo Télévision, bato bamona yango. Jenny fait son travail. Jenny, c'est un frère pour moi. Bon, un frère, boza Non, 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 baproblème non, te? Non. Bo Jenny akobagarrer na nga. Wana mama aloba wana, Jenny akobagarrer na nga te. Jenny, c'est un frère pour moi. Donc, il fait son travail. A évolué ça mosala calmement. Si Jenny a attaqué nga Ronaldinho, si on a bien attaqué Jenny, les gens vont m'appeler pour me dire non, Ronaldinho, arrête. Donc je peux jamais le faire. Ce qui Jenny s'attaquer na ngai, je dois prendre mon téléphone pour appeler son grand frère qui est mon pote Mouzé. Et je dois aller voir sa daronne, notre maman, pour aller dire maman, bo contrôler mon frère na nga azoloba. Poso na bina linga ye ezala bien te. C'est un frérot pour moi, donc voilà. Vraiment. Et puis en regardant, parce que j'avais aussi suivi l'émission, mais j'ai pas pu le temps de parler de ça. En regardant sa façon de parler, c'est une façon de quelqu'un aza ko se justifier ye moko moralement na makambo moko boye. Sikoyo c'est pour faire soigner son image peut-être. Na Wenge Musique. Ça, je sais pas. Nabi, tant que nga azalaka politicien. Normalement. Moi, je suis un artiste musicien et puis je fais l'analyse politique. Nga nakofanda na nosala no émission politique awa tant que analyste politique. Au comprendre. Donc, en parlant de voir mon frère qui est lui, sa façon de parler, au monde que c'est pas lui. Donc c'est inutile de moi Ronaldinho na s'attaquer na frère nanga. Vraiment. Donc eh, azalaka shuti okutana me okutanaka na biso mpo nakendaka na ngai couloir Kimbuta na vai nanga na hôtel Ndombe wana omona ye mpe akotaki na ye. Amoni yo apesi yo mpe mbote. Toyambani toseki. Donc c'était une aventure, hein? Je te dis que je te dis Jenny, il fait son travail. Jenny, pour moi, c'est un frère. Les loups ne se mangent pas entre eux. Si. Moi, je peux jamais m'attaquer à Jenny. Jenny m'a rien fait. Nga Jenny tola la chambre moko, nga Jenny tola tana bilamba, nga Jenny totambola ensemble. Ce que moi je peux dire, je dois pas m'attaquer à Jenny. Vraiment. Quand j'avais suivi son émission sur internet, et puis j'avais regardé des commentaires. Oh, bato bakomaki. Quand on fait des émissions pareilles, il faut aller regarder des commentaires. Bato bakomi nini, balobi na yo nini. Parce que nga s'attaqua jamais aucun jour na Jenny parce qu'il m'a rien fait. Si. C'est un frère pour moi. Mais kolobaki makambo na dina lobi ngai donc 2020 nasi nalimbisaki ye. Ok. Je lui ai déjà pardonné. Na pardonné pe na bato batindaki ye et c'est esili nango 2021 tosala makambo. J'ai fait un parcours grand. Ronaldinho, c'est quelqu'un qui a chanté avec King Kester et Menea. Si. Ronaldinho, il a chanté avec Papa Wemba dans l'album C'est de arrondissement. Parce que na kati yo te Bobi Ronaldinho, par rapport à l'émission, on va trop marteler te, mais abima ndeti grand ya salba vocal et sima mboka oyo, mais nana leka na émission talo ba papa bongo yoko ba bongo to kita Non, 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 non. Selon Mais parcours c'est- bayebi ya King Kester Eh. tout ça. Nabi nasi nalembisi. Ok. Nga naza mutu oyo. Omoni na carré na je suis le seul musicien oyo ayembi album na un grand musicien comme King Kester et Menea. Et puis album wana boyokaka le jour le plus long. Nasala clip ate ya nzembo moko te. Ozolanda nga? Vraiment. Nas parce que clip mpe etekaka vocal. Mais nasala clip ate ya nzembo moko te. Mais aujourd'hui soki ozotala na bana ya mike awa oyoka bo bazemba rose d'amour, rose d'amitié, fleur de vie, mon petit jardin, oh Faustina, chou de mes rêves. Batia yango na kati ya dessin animé ya Mukeba. Wana nga navandaka na poto. Nayebi na bato basala film yango te, bayoki mélodie. Vraiment. Moi, j'ai fait des vocales anthologiques. Ba, eh, balinga lingo sans clip. Vraiment. Mais sur tambo lelo oyoka ba so abi, c'est lui qui a chanté ses solos vocales. Jenny aussi, c'est un bon chanteur, parcours na ye. Kala na biso eleki ki lelo oyo tozali. Parce que kala na ye okoyoka ye pa faire ayemba bien. Aza ba vocal oyo oyo bato bayebi bayemba yango. Mais lelo na ye na lelo na nga toyembi na formidable. Bato bayoki nzembo nini? Bayoki Cour suprême d'amour. Vraiment. Bato bayoki vocal ya nani? Mama yake na mama. Excellence mera mungu ya pacho panda Jonas Mbese. Bolingo yango elekeli ngai. Vraiment. Maike de Moisile mboka o. Mama. Mama yake na mama. Les seuls vocales na kati album formidable. Oh na bana mike bayebi mama yake na mama. Vraiment. Mais na kotikala na ba makambo wana te parce que ezala formidable, ezala rancune, ezala ba guerre. Et c'est etikali na 2020. Si si. Ezalika mpona kosoigner ndenge otoloba. Mais Jenny pour moi c'est un frère. Vraiment. Donc soki aza na problème na 10 heures juste. Yebaki na 10 heures 5. Moto ya liboso akokoma ezanga. Vraiment. Eh, non, je te dis. C'est quoi Hugo Sente? Soki aza na problème na 10 heures juste. 10 heures 5 moto akokoma ezala ngai. Soki problème oyo ezala problème bato bayaka kolala. Peut-être moto akolala ezala ngai. Deuxième moto akolala ekozala mpe basele. Toyebani. Tona tozalaki na bato oyo bayebi ke ba oyo bakenda kotalana kaka na ba oyo. Ba oyo mpe batalanaka na ba oyo. Jenny pour moi c'est un frère donc Bobi, napesi ye opesa bato- mbote. opesa bato pasi, hein? Napesi Jenny mbote, Jenny répondeur ba mbote na ye. Na mère Chouchou. Chou na mère à Jessie. Vraiment. En tout cas, ba merveille na bino esika bozali, Jenny Répondeur, Shuna, Shuna, Shushuna, Mamelo, mère à Jessie, des bonnes choses. Donc, eh, Nzambe abatela bino, vie ekende toujours liboso moma ezala malamu. 2021, sans rancune, sans guerre. Ezala trésor, lumière. Sans rancune, ça pas même j'ai son numéro. Ce gars ça il déranger, je peux l'appeler mais nabenga na ngai te. Nayebi qu'il fait son travail. Si si. Ato bengi A protéger côté na il ye. fait son travail. Non moi Ronaldinho naza naza Salomon. Donc moni ba sagesse na ba intelligence au Dieu apesaki na Salomon. Ezalaka kati na ngai. Donc, Vraiment, c'est- nga pe na nga pe nde nazoboye na biso tosala pe kaka mosala na nga na martelé sur ça nazalaka pour Bobby Ronaldinho te. Moi je fais seulement mon travail, c'est Raph Ngindu qui me paye. Donc bokotisa ngai te ke yo ozalaka Bobby Ronaldinho tout ça parce que j'avais réussi appel à motu moko boye pour m'insulter par rapport à Bobby Ronaldinho, mais tosalaka mosala oyo te mpona kovaloriser tout ça, tolobaka bavérité. Donc sans rancune, sans problème, c'est un peu ça. Mais Bobby Ronaldinho na na épinglé point moko boye, Bobby Ronaldinho opesa bato passe, bato basatandaki parce que force ya Bobby Ronaldinho moto akobosana yango te parce que bavocal na yo to bavocaux na yo lelo bato bakóma kosalela yango bateste na baorchestre lelo bavocaux na yo epesi bamakambo eza baligne oyo mutu eza eza c'est comme ba devoir parce que King Kester azalaki mutu moko boye so asaleli oyo bato fo bayoka boye. On a dit eza pena chemin moko boye oyo nakoloba bien fait, mais bato basatandaki opesa sous les meilleurs plus tard na Wenge Musique à maison mpo supporter te baproblème bacirconstance ofanda malgré vocal na yo osala na Cour suprême d'amour yango nde pena toloba epesa ye pena makambo mpe. Mais départ na yo, c'est comme si ezalaki trop trop rapide, je ne sais pas, juste rapide katoleka na biso. Eseleka nango, hein. Vraiment. Eseleka nango nga vraiment oyebi même nga moko j'avais eu des regrets ya makambo elekelaka nga. Vraiment. C'était pas vraiment un truc prévu. Même na bapensée na nga to na baidée na nga, c'était pas prévu. Si si. Mais c'est déjà arrivé. Si. Vie na nga Jonas Mbese, le pape de tout Bandundu, vie na nga Pacho Panda, Junior Tunga na Las Vegas, na Pao Tunga, basipi mwela na Canada, bato babenga trop bavie na nga bagivinia sevala, bavie na nga batonino Fernando, ba Antometa Chabert, badona Monika mama sociale, babasman Kinganda, bato balela nayebi te nabi nayebi na nga te nabi nayebi te nayebi te. Vraiment. Mais un grand regret pour moi et c'est le cas Eleka nango. Si je commence de parler encore en ça, donc bato basela qui suis-je. Nayembi acoustique. En tout cas vraiment merci na bato oyo basabonné, bapartager, batélécharger. Vraiment. Natia yango na chaîne moko ya mokie ya nga moko, nafungoli yango sika, eh? Nafungoli chaîne na nga. Mo bato o déjà fosenga bato basabone nango. Bato basabone na kati ya Bobi Ronaldine officiel mpo mikolo babiloko na nga mingi mpena ya nga moko, batélé réalité, barep na nga, mamu na nga tu na otia yango kuna. Bato basoutenir ngai, bamare na nga, bami José Mbulanga bapesi nga baide babi non, sala chaîne, sala makambo. Nazwi acoustique na tia yango kuna, mais kende tala bavue, ozo comprendre. Donc Nzambe azali oyo eseleka eseleka. Kolongwa Wenge ezalaki prévu te, ezalaki mpe calcul te, mais c'est déjà arrivé. Nga na kosouhaite ka bonne chance na badinara na basele na basatellite baza wana, bafrère na nga. Donc on est ensemble. Vraiment, merci. On est ensemble. Merci vraiment, c'est très profond. Bébé Ronaldinho, c'est très profond, vraiment. Merci vraiment, la bateau ballon biso, maman chérie Yvette Motenge depuis Liège, mon oncle Jolie Kinsala depuis États-Unis d'Amérique, Mifune qui a belle va Bobé Ronaldinho, et Mifune qui a belle Van Vexan, les gars, les 15. Mifune mimonisa pardon eh, eh. Mifune yokisanga mongongo na yo, mifune mimonisa pardon eh, eh. Mifune yokisanga mongongo na azali trop bolokola bagladiateur, nzoto na etonda nango charme pardon eh, eh. Aprometaki ngai mariage e, aprometaki nga mpe la pédicare. Vie na nga mifuneki ya belva de tous les temps. Petit na Alvin ye. Le 15 eleki kaka boye. Te va na yo. Nayebi ve na ngai. Ye aza le mystérieux donc ye aza mystique. Nzoko alembaka mino na ye te. Soki atindi yo okende na agence. Ebandaka na 5. 5 ane ebandaka wana yo mobakisa ba 0. Monaka ba 500 to 5000. Soki 500 5000, 50 nde. Merci vraiment. Ebandaka na 5. Soki 500 te seke 5000. Baza parmi bateau vraiment faut dire un grand merci ba soutenir malgré coronavirus novembre décembre merci bena teye corona pas na ezala ezala vraiment nazui parler à soutenir ngai nazui makambo à soutenir ngai donc à mifune qui je suis tellement reconnaissant donc oza oza ce qu'on azo peso ce maman vraiment na peso ce maman yo zaka bo ata bato balobi na bango baloba na bango na opte na peso ce maman moni ozalaka na mifuniki ya belva mm. azali france belgique mm. na opesa sikoyo mama na allemagne omona obenga yo vraiment mama mi josé mbumbulanga Maman Mi José Mbumbulanga. Mbumbulanga, vraiment. Mi José Mbumbulanga. Parce que pas na epi mambo corona oyo. Oh, on est confiné, il n'y a pas même moyen de sortir pour aller mettre l'argent mm. dans l'agence. Non, mm. non, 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 non. Kuna eza te. Oh, des agences sont fermées. Oh, des banques sont fermées parce qu'on est confiné. Non. Chez Mifune, il n'y a pas confinement. Vraiment. Mère nanga Mi José Mbumbulanga. Junior Tunga Las Vegas ya Pao Tunga kuna confinement ezalaka te donc soki obenge ye Swani Mayala vraiment eh. merci vraiment wana il s'agit de Mifune qui a belle je suis tellement reconnaissant so nazalaki rafingeli na longoli ta komba Congo pour mon atie kombo na vraiment merci Bobby on a dit notre ozwa na minute ebele te parce que acoustique ezali mais par rapport à ba makelele par rapport à ba actualité zo leka na internet sur date le 18 oyo qui déjà passé bandeko na yo babimisaki ba, ba album il s'agit de Fally Ipupa qui université à Cindy Lecaire euh, chante Koffi Olomide Double King euh, single aussi il y a, y a générique qui a fait rigoler au Eloko mais par rapport à date wana on a vu un pasteur Denis Lessé marteler sur ça aloba aloba qui album oyo moto ekosimba te c'est qu'akufi libela mpo na ye c'est Fally Ipupa qui était au top il aza top et puis esalaki mpe passe na, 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 na le roi de la forêt Ranson pour répondre ye je ne sais pas par rapport ya ça okoloba nini oyebi pasteur denis les mm. aza pasteur oyo andimisa bato ebele mambo ya nzambe vraiment aloba tya loboko likolo ya tv otie loboko lokola tv passe esili aloba tya mai na yo na kopo tya yango likolo ya tv bato bameli babiki omoni le roi de la forêt aza leader d'opinion a moto asambelaka nao trop moi je me rappelle encore tokendaka concert moko na, na lubumbashi mm. fait tobeta les premiers donc concert eza lokola neti les 31 en fait parce que concert le 31 tobandaka ba concert ba 0 heure et tout et tout tobanda concert 22 heures le roi de la forêt azoya te le roi de la forêt aya wana ti 1 heure donc avandaki azozela tokota le premier asala grand prière et puis ye moto asali modération makambo to aza moto ayebi nzambe mm -hmm. abanga nzambe makasi soki kozonga na kati ya makambo bango mpe baza bapapa mm. o papa na nga molimo o papa na nga molimo parce que mm. nga naza na nga chrétien je suis croyant aza papa na nga molimo oyo mpe aza papa na nga ya mosala oyo nakoloba moi je dois encore aller plus loin mpona komona koyoka maloba na ye moko le roi de la forêt soki tokoswana tosana biso na biso me na basali ya nzambe te mm. bafanatike ya wenge musika maison mare bayeba yango ke le roi de la forêt c'est un chrétien asambelaka mm. trop bato ebele babima vraiment na makambo ya denis les mm. c'est un pasteur c'est un homme de dieu mm. c'est un homme de dieu soki ozomona président de la république asali e prière veillée de prière na palais na ye ngai moko c'était hier namoni na kati ya cathédrale na messe ya patrice emery lumumba vraiment ngai moko ronaldino namoni namoni mpena ye moko mpena grand prêtre Fatshi Beton afukami azosala prière ebika afukami azosala prière. Église ya kotelema mais ya fukami. Nayebisi bato nde mona bi eh petit na ngai. Nga so nakei na bino église nga nafukami bino omona onde biso bayuma tala grand mpo deli konzinga numero 1 ya mboka oyo. Église ya kotema ye afukami parce que aye bazofukama liboso ya nani? Nzambe nde moto ya likolo ya makambo tu. Na osenga na banzoi mère, en tout cas biso mpe bana le roi de la forêt, to se retirer kaka na makambo oyo. Vraiment. Eza lokola pasteur aleki na TV, alobi ke Félix Tshisekedi akowumela te na mandat. Bakangaka ye te, je crois c'était pasteur Walesa, je crois. Bakangaka ye te, bayambaki na présidence a expliquer prophétie yango eza ndenge nini. Basala Nzambe baza na oyo moko amonaka Nzambe alakisaka bango makambo mosusu avant. Si, si. Nga na kosenga to se retirer mingi na makambo ya Nzambe. Le roi de la forêt, c'est un chrétien. C'est un chrétien asambelaka. To cesse tofinga basala Nzambe te. Toza na papa na biso, frère Patrice, pasteur Patrice Ngoi Musoko, un grand pasteur. Soki otali so na kati ya ndako ya le roi de la forêt, omona mama CDG Mampata Saki, mama pasteur. Donc oyo ngai nakoki koloba eza kaka ke bafanatique to garder. To garder bande. Biso mpe bana to garder 2021. Aza pasteur, abeyi bato babimisi le 18, biso babimisaki le 18 te, biso babimisaki déjà formidable ese ebima. Nga abimisi acoustique na nga le 30. Le roi de la forêt abimisaki acoustique le 24, je crois, jour anniversaire na ye ya Noël et tout. Abimisa, ouais, c'est ça. Donc bato basa ba distraire le roi de la forêt te. Il a le temps, il a le temps de préparer son concert des Zénith. Si, si. Il a le temps de faire la promotion de son concert acoustique qu'il a fait. Vraiment. Il a le temps de se préparer à conséquence parce qu'après makambo na ye makasi. Vraiment. Mais si les gens ils vont se mettre et s'emballer dans les histoires de Pasteur Denis Lessie, omoni yo zela to relaxo. Non, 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 il faut cesser. Il faut cesser. Le roi de la forêt nayebi ke place hôtel émission oyo à comprendre que naza moko ya bana oyo ya mayele ya basage. Je l'ai déjà dit dans les plusieurs émissions que moi je suis pas un flatteur. Mère na mi José Mbombulanga alingaka nga mpona droiture oyo. Vraiment. Donc voilà. Merci vraiment Bobby Ronaldinho, je pense que tokomi na biso na suka. Vraiment na CP na message wana ezalaki tellement profond et puis olobango vraiment bien. Bobby Ronaldinho, acoustique déjà na kati ya chaîne, après acoustique oza na studio, tozela nini? Toka tonozwa ba acoustique, tozela nini? Avant fête ya Saint-Valentin, bazozwa nzembo ya vie na nga Zwani Mayala. Vraiment. Zwani Mayala, mwana mama Senga, village Boko, vie na nga Zwani Mayala, chanson na ye ezoya avant kaka Saint-Valentin awa. Mais disque ezobima nango ti avant mois de juin nde na omonela, on dirait ekobima mpe le 12 juin, jour ya Zénith ya le roi de la forêt. Nga mpe bam kaka nde bato bakotaki Zénith wana, bazobima na ntongo mamo, bake Château Rouge, bake Château d'Eau, bake soma moko qui suis-je. Vraiment, mais yo lobaki Donc, neti concert yango mpo ozala elongoli programme yango. Programme yango, on dirait balifanto nde bazoya, faki nga nakende mpo na bana. Ah, ok. Namoni programme, on dirait ke mare nde azoya na bapetit. Ok. Et voilà. Vraiment, donc tozela les 12 wana to bato bazela, bazela qui suis-je. Qui suis-je. Peut-être na prochaine émission nde na obenga oyo bamona baaffiche. Vraiment. Bakota na Bobby Ronaldinho officiel, babetaka Bobby Ronaldinho officiel. Pour soutenir Basabonner. l'artiste, vraiment. Basabonner vraiment massivement, bokende koaimer page na ngai, chaîne na bino Bobby Ronaldinho officiel, place bonomona makambo na ngai to eza mpena réalité. Donc nous n'est pas là mpona kopelisaka bamoto. Elobi nango Fabrigas Maestro Benda Koni 2021. En tout cas mosala na biso nde ebundela biso. Et puis nasali featuring ya makasi na un grand Sénégalais, Mousse Babama. Donc il chante textuellement comme Youssou N'Dour. Vraiment. Donc dans la chanson de Zwani Mayala, j'avais voulu chanter avec Youssou N'Dour, mais bah coordonné na ye na ba ligne na ye romonela ye, ezwamaki te, nayembi na Moussa Babama. Boyoka ye. Vraiment, ba featuring esilika bongo? Non, ba surprise mpe ezali. Surprise ezali. Peut-être okomona mpe boye na ye koyemba mpe na Ferre Gola, parce que ye nayokaka abimisaka v débat ba debs, nga nakobimisele mpe Kester. King Kester. To nakobimisele mpe le roi de la forêt. Vraiment, mais bato baozela Bobby Ronaldinho, bato baozela, c'est comme si on remixait ta banzembo ya King Kester. Bato baozanga yango. Il y a des chansons oyo mosusu baclip esalama te, hein. Parce que le King mpe ayaki na album moko boye. Fallait, je pense que bah, fallait bima bima pété 10 mi vraiment. Bato ba s'attendre aux ata relève ya album wana. Te 10 mi eza mwa pasi mais peut-être mpona na kati ya album koremixe chanson lokola dikando ezala bien mpona kosepelisa bato te, puisque ndenge yemba ye dikando, ngai na oyemba yango sikoyo ye moko et puis nokesa image yango mpenza na nétropole na tombe na ye na oyemba. Vraiment. Kobota to kobota, pasi to bisengo, babilongo na bomengo balemba bisengo, nga Ronaldino na mawa emene ya oyebaka o dikando mwana kini ya mosika kuna ozali ngai awa nazali se kobanza yo, mabanzo manga nyonso epai na yo papara mpongi nazwa te, nasala ndenge nini mpo tokutana, nazwa falanga wapi dikando, nakomisa kotunatuna baninga papara, nzoto ekoti nkelo mpe esaka losako na baye basalisa yo, lingomba ya Bafarisayo kolanda bakanaka yo, bakanaka yo mao mokolo emene akufaki kutu bantunaki nga. Vraiment, Bobi Ronaldinho, nayebi te question nini oyo natuni te to baprogramme ya plateforme de Bobi Ronaldinho eza nini mpo tosisa na biso et puis badédicace. Napesi kaka mbote na bato to balingaka ngai, bato to bazosoutenir ngai Bobi Ronaldino. En tout cas, mère na ngai Mi José Mbumbulanga, la grande dame d'Allemagne. Mama Mi José. Mama Mi José Mbumbulanga, donc bambote nisika aza na kati ya Allemagne. Et puis Saki Nzongo, le roi de Grenoble, nabosani te Nico Kolajo de Panama, Gianni Sita Ntunga Mputu, les grands gourous, gourou, gourou du temple Gianni Sita. Et puis sans oublier donc bato tout balinganga, les mamas d'amour, les mamas d'amour de Hollande, na kati ya Hollande, mère nanga Pauline Kenge, la fondatrice, baza 22 mama. Vraiment. Sikoyo na kati ya Hollande na mikolo oyo kosala blague te. Donc les mamas d'amour, les mamas d'amour na kati ya Hollande, le super mama d'amour, mère na nga Pauline Kenge na kati ya Hollande, bamama d'amour tu bambote na bino yango wana, lifanto na bino yeyo. Et puis napesi mbote na bato tu balingaka nga Bobi Ronaldino. Ve na nga Zwani Mayala, chanson na ye ezoya kala mingi te. Napesi mbote na Masamba Roki da Silva, mon boss, Roi Bilamba na Luanda, les boss des boss, Weston Chimvundu, Kams Basso, Papa Confort, nabosani te l'homme de bâton, l'homme de bâton Pigesson, l'homme de bâton, tous les amis de Bobi Ronaldinho Afrique du Sud, venanga Simon Zola Meso, bambote na ye esika azali. Et puis donc batutu baza ebele, baza ebele omoni so peut-être soki omoni place kombono olingaki ya esali seke bajour bajour ozobenga te. Donc nabosani te Mike Demo ici le Mboka, mon frère, mon jumeau, vrai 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 Mike Demo ici le Mboka. Lui avec moi, on s'appelle chaque jour. Donc quand on s'appelle de temps en temps, et ça te avant comme on est bacha natanga Mifune qui a belle voix de tous les temps. Vraiment. Mifune qui a belle de tous les temps. Donc on a te. Vous comprenez? Ce monde bacha Igor Lubaki sait que master benga moi kala. Donc il faut que bengara tous toujours moni. Toi on a besoin de soutien na bino. Si si. Tant nous obenga musique lelo oyo eza ya kokufa parce que y a pas de producteur. Normalement. Producteur adate tokomosa ba studio biso moko, mona moto atindi 2500 3000 na ye ya nzembo, olongoli 1000 eke na studio, olongoli 1000 eke na clip, yo tikali na 1000. 1000 wana totikali teke promotion. Eke so na bapromotion, donc moi suka nango tikali na rien parce que y a pas de producteur. Si si. Donc nga na osenga mpena donc baproducteur oyo baproduiraka bamusicien biso tozawa, to on a besoin na bino. Il y a plein des artistes musiciens qui passent à la télé pour aller raconter des histoires oyo nasala plateforme na produira bato baza na bango te, mais c'est du mytho. Nyonso wana omonaka balabel wana. C'est du mytho, c'est du mytho, c'est du mytho. Bazosala business na moma lokuta lokuta. Les seuls musiciens oyo asala plateforme et puis à produire musicien eza kaka Fabrigas Maestro, parce que asala plateforme na ye, namona mpena ke aproduire nzele wana akomi na succès mikolo wana. Tatiana Cause. Oui, ye moto abimisi ye, aproduire ye, abimisi ye. Mais aujourd'hui, quand les gens parlent, il y a asali plateforme. Ferre Gola aussi abimisi Rebo. Ah, ben ça, ça je sais pas. Nayebi te kabima kuna, ça je sais pas. Intérêt babima pas Ferre Gola plateforme. Ah, dans la plateforme. Ouais, Ferre Gola aussi la belle na ye. Est-ce qu'on va produire bato neni bato na plateforme wana? Bazelaka musicien akende envers bango ou bien bango bakotaka sur une, parce que moi je sais les producteurs fonctionnent comment. Un producteur, tu dois rentrer sur internet. Obeti, otel nanu Bobby Ronaldinho. Il a jamais fait un album. Mais comment il est suivi comme ça? Asala acoustique na ye. Surtout ça, vraiment. Atia yango na chaîne na ngai ya monene te, atia yango na chaîne na ye ya moke. Mais comment bato batali ye boye? Donc ça veut dire que soki nazwi ye lelo, na produire ye, nazwi produit na ye oyo, na mettre yango en promotion, na tia yango na chaîne oyo, na bimisa yango, je dois gagner quelque chose. C'est ça qu'on dit des producteurs. Mais peut-être musicien, otala nga na makambo na ngai, yo faut beta porte dans la Non, non, belle. non, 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 non. Il faut pas se mettre maintenant, tu te mets musicien. Pourquoi tu te mets musicien? Quand tu as un label de production, tu es devenu un producteur. Si, si. Oza na casquette na oyo ya musicien, oza na casquette na oyo ya producteur. Tu comprends? Et puis, yo moto kobenga te, eza plateforme. Ba, ba CG, baza ba directeur, baza, yo se- non. Nathalie na internet, namoni garçon moko boye, ya ute pa Kester boye, Ronaldinho, les gens parlent beaucoup de lui. Est-ce qu'il y a net mingo bato ba benga nga babi non? Ronaldinho, fe na yo mwata un fois na kin. Kende bokende répéter na répéter ndenge nini viaza na orchestre na ye, nga za na makambo na nga. Babi non, azo préparer concert moi acoustique, zala na mwata un fou na bi non. Soka bengi ngai. Abi non. Lifante oyaka, na lelo omona azosala na besoin na yo, na okende parce que moi t'as un fou aza parmi ba musiciens oyo oyo nga na linga pe trop. Ozo comprendre? Donc, ba mama label na sala label na produire ba au produire nani. Omonaka ba ozwa bana na mo babeta, bana mo babetaka ba décaler na ba coin. Bana mo bazosala musique moko boye, mais au produire un musicien chanteur. Ba ça te? Vraiment. Non, nani Fabregas, il a produit la fille azobeta rumba. Tu comprends? Asali featuring, lelo fille wana aza likolo. C'est ça que je peux dire. Ya ka te que yo sali no eloko ozwaka ba UPR, mo sali click no mo ya 12. Te. Mais la belle maestro pe ezali OK kuna, tandis que C'est ça que t'as pas compris ce que je Na viens de comprendre dire. normalement. Nabi boy, moi je dois pas y aller. Si, si. Moi je dois pas y aller. Je me suis demandé ba fonctionnera ndenge nini. OK. Parce que ngai moko pe je peux dire que naza na label nga pe na produire bato. Mais soko songi na produire mutu nga na hôtel na moni ke nego di mari ya bato balingi ye mingi. Na benga nego, nego ndeni yaka na. Na produire yo sala des chansons moko awa o saba clip boye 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 boye. Mais nde na moni yo kashino ozo autant parce que nga na saba boye na boye. C'est ça. Mais c'est ça. Vraiment. Mais sikoyo je dois pas que nga na kei. Les gens vont voir on dit bango yo mo yo bango ki aza musicien akobeta porte non. C'est que Kassel qui produit tout le monde. Si, si. Il n'y a pas de label, il n'y a pas de producteur. Vraiment. S'il y avait vraiment des labels, ben on va produire, ben musicien basé belé. Net tu fais rigoler la lobby wana. Musicien les bosso faut ya produire les anani. Chiquito. Vraiment. Musicien les bosso il faut produire Chiquito. Alors nous Chiquito a produire rien. Vous comprenez? Vraiment. Parce qu'on a produit Chiquito, Chiquito a suivi succès, parce qu'il y a featuring, il y a tomboli Chiquito. Au moins, il y a tombola payer moro. Parce qu'il y a des likolo. Vraiment. Ça, c'est sur Chiquito, a tomboli Chiquito, moi, il y a tombola payer. Vraiment. Vous comprenez? Donc, on a un gros on a Papa Wemba a produit qui va redire à Messi, na kati ya viva la musique, a salisi bango ba chanson. Ba chanson wana e betami, e yokani, e panzani, e tomboli redi à Messi na kati ya viva la musique. Vraiment. Vous comprenez? Si, si. Donc, on a Roloba, Yangwana. Donc, on a besoin des producteurs. On a besoin de soutien Si, des si. gens. Merci. Moralement, financièrement, Financièrement, c'est vrai. donc matériellement, comme on dit. Donc, et puis, na repesa merci mingi na Madame Gentil, Marcia Kingela, la patronne ya place Tozali. Vraiment. Ah, Tozana Matete na quartier Malandi. Et pas ya Marcia Kingela. Merci pour l'accueil, vraiment, Marcia c'est très Kingela, gentil. donc, asali salle moi kitoko. Bana poto yo bazo sa ba mariage na kin. Baya na espace Trocadéro, eza na Matete na quartier Malandi et pas ya Marcia Kingela Madame Chanty, donc voilà. Merci vraiment, c'était bien Bobby Ronaldinho, merci ndingo accordé biso chance. C'était pour Kazor Landanga, Alvin et le Toumba les cadets de la presse. Merci pour na souhait na bino, merci pour na message, merci pour tout au Bosalaki. Vraiment, je pense que tout comme na biso na souka, merci na Félix Oazeka S grave pour la vidéo, c'est très vraiment profond. Merci mon oncle, merci aussi Ibraton Piana pour la vidéo, j'ai ça que tu peux, il y a Fifi Firenze, merci aussi Bato Batenga na ba stati Boza tellement belé Tabita Masala, merci aussi à Mariana depuis Afrique du Sud. Merci vraiment, c'est très gentil de votre part pour notre soutien à Bino. Quant à moi, Alvin et Lutumba, merci pour l'ingénieur Junior pour notre caméra, Marambe Bandi. Tenez-vous prêts, Pena Marambe Bandi. Rafi Ngindo Mobos, Mifune qui est belle de tous les temps. Nous avons les Maramine, nous avons été. Donc merci, on se retrouve prochainement. Yesu Masiya, Yesu Masiya, olonga motema na ngai, opona ngai oyo nazala ya yo, yo mpe okoma ya yeba. Elombe mobali, elombe mobali, olonga motema na ngai, opona ngai oyo nazala ya yo, yo mpe okoma ya ngai. Nasalaki demande d'emploi te, kozwa nga nasalelaka yo, kasi na bolingo na